Matondo mingi wana ezalaki bongo bokoti ya banengo ya ebandeli nde na botosi bonso tokosenga na bango soki bakoki bongo kovanda nde esika ya bangunda bakoka bongo kovanda banso tokoki biso kovanda balongo te matondo mingi bokoti ya banengo ya ebandeli nde esili bongo kokotisa biso mpenza na bozindo ya manaka na biso Nde yambo na ndenge mpe bakalunga baloyemo mibale. Na mokili ya ebandeli ezali mokili bakoko baindo bavandaki. Na mokili ya ebandeli ezali mokili bakoko baindo bavandaki. Solo baindo mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Solo baindo mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Na mokili ya ebandeli koko ya moindo ya mobali na koko ya moindo ya mwasi bango baboti baindo banso. Na mokili ya ebandeli koko ya moindo ya mobali na koko ya moindo ya mwasi bango baboti baindo banso. Solo baindo mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Solo baindo mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Baindo tobotami topanda na Afrika mobimba tokomi bipai na bipai baindo toyebani lisusu te. Baindo tobotami topanda na Afrika mobimba tokomi bipai na bipai baindo toyebani lisusu te. Solo baindo mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Solo baindo mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Mokili ya Afrika ezali mokili ya baindo. Bamindele bayiza mukumbu ya bamisionere bau batuna tina zinkumbu za banzenza eto bandombe kakota mukinkole kya mindele. Bamindele bayiza mukumbu ya bamisionere bau batuna tina zinkumbu za banzenza eto bandombe kakota mukinkole kya mindele. Bandombe lulwenga kana ndombe lulwenga tangu buifweni ndombe sika zangulwa. Bandombe lulwenga kana ndombe lulwenga tangu buifweni ndombe sika zangulwa. Luzalati ya Felika ya kitu kilitengatenga ndombe visa kovo tangu ilungidi. Luzalati ya Felika ya kitu kilitengatenga ndombe visa kovo tangu ilungidi. Bandombe lulwenga kanda ndombe lulwenga tangu buifweni ndombe sika zangulwa. Bandombe lulwenga kanda ndombe lulwenga tangu buifweni ndombe sika zangulwa. Sifumuzo zote Felika beno babolukutakana kipanza kezola mundele bwangu sijavutuka. Sifumuzo zote Felika beno babolukutakana kipanza kezola mundele bwangu sijavutuka. Bandombe lulwenga kanda ndombe lulwenga tangu buifweni ndombe sika zangulwa. Bandombe lulwenga kanda ndombe lulwenga tangu buifweni ndombe sika zangulwa. Bandombe lulwenga kanda ndombe lulwenga. Moke moke na esika wapi tokoyoka maye nini oyo Mpemba Kalunga alengeli mpo na biso na mokolo mwa lelo. Nde yambo ya bokoti lisusu na eteni ena banso tozingi makolo tusanga mboka tulendo. Oyo toliaka nini oyo Mpemba Kalunga alengelaka mpo na biso nde banengwa bobateli bambasi baye kokoma bobimisi bekomeli na bino esika na ngunza matomi na manoka. Balongo te, balongo te, alelo, alelo, vuvamu, vuvamu, nguya somokimbangwe, nguya balongo ya balongo, nguya ya yetu pavite, alelo, alelo. Matondo mingi batata mpe bongo banengwa elongo na bambasi na biso banso baetoye mokolo mwa lelo oyo ezali mokolo mwa ntona mwa 23 na sanza ya 5 mpe bongo na mobu ya 128. Balongo te nde banso tosangani na ntina ya nkutika na biso ya kotonga misala ya Pemba Kalunga nde na yango totombeli na biso banso boyei bolamu. Balongo te mona kituka banzala mpande kiteleki nango bamona balongo te. Mona kituka banzala mpande kitele kinambo bamona. Balongo ke matondo lisusu na biso banso pamba te kotala etumba ye tosili kozala na yango kotala mpenza eleko ye tokomi kati na mosala ye balongo bapesa biso nde mokolo mwa lelo mpe Kalunga bakolobela biso ete toyeba mingi mpenza mosala oyo bapesa biso, tobatela mapamboli na biso mpe bongo toke bilakeli. Balongo ke! Balongo ke! Nde yango ezali mama ya likambo na biso oyo balongo mpe Pemba Kalunga bakopesa biso. Tata Nengwa elongo na biso bambasi Banso toyebi ete tozali baponami kati na mosala oyo. Balongo te. Toyebi ete wuta kobotama na biso, wuta mokili ya molimo, nde bongo ba tata mokeli elongo na bakoko mpe bongo balongo batiaki biso bilembo mpo na toya kobundela bayindo mpe bongo kokokisa mosala ye balongo na biso batika. Balongo te. Nde na yango esali ete kati na koya na biso mpo na kobunda etumba ye tosili kozala na yango, Pemba Kalunga baponaki moko na biso oyo akozala molakisi nzela na biso. Balongo te. Nde ye motu bakopesa mosala nyonso epai na ye, ndenge moko mpe ezalaka na kati ya mboka. Balongo te. Na biso banso na kati ya mboka bakoki te kopona mokonzi to motu moko ya mboka na kati ya bato ebele bazwi 4 to 5 batie bango mitu ya mboka. Ezalaka te. Esengeli kaka bapona moko mpo na kamba bato ebele. Balongo te. Nde na yango, na baye oyo ye akosala na bango mosala oyo batindi ye, baye wana mpe bakozala baponami oyo bakoya kosunga ye kati na etumba ye ye asili koya na yango, mpo ete charge ya mingi ekozala epai na ye, charge mpe mosusu ekozala na baye oyo bakozala nzinganzinga na ye. Balongo te, balongo te. Nde na ntina wana, lokola na mokili ya molimo, kolandela ba rapport nyonso oyo balongo bazonga na mokili ya molimo bapesa epai ya Tata Mokeli, nde bazwaka mokano moko komona ete soki bango bazalaki kokokisa mpenza mingi te mosala oyo Pemba Kalunga apesaki bango, mingi mpenza ezalaki kilo ya baye bazalaki na bango zinganzinga. Balongo te. Kilo wana yango esalaki ete balongo banso oyo bayaka nde bakuta bakokoso wana. Nde ya kokila molimo Tata Mokeli babongisaki ete esengeli totinda. Me oyo esengeli totinda esengeli azala oyo ayebi mokili, pamba te bayindo lokola bazali kokokisa te mosala oyo Tata Mokeli akotinda epai ya batindami, elingi bayindo boyebi eza te, balongo te, bososoli ezali te, pamba te kolandela bowumbu oyo ekoteli bango. Ntango oyo yango ezwi nde esali ete milimo ya bayindo esosola te ntina mpenza oyo Tata Mokeli atindi batindami. Nde ntina wana bazwaki oyo ayebi mokili. Balongo te. Bazwaki oyo ayebi mokili nde batindaki ye na kati ya mokili. Elongo na biso baye oyo tomilengelaki na mokili ya molimo mpo na toya kosunga bango mpo na balonga na etumba oyo tozali na yango. Elingi koloba ete na mokili ya molimo na biso oyo tozali bavutuka, tozali na biyano moko te to bongo tozali ata na eloko moko te ya koloba na Pemba Kalunga. Baye kutu oyo bakoki koloba na Pemba Kalunga ezali baye oyo bazalaka na eleko ya balongo oyo basilaki koleka, pamba te ntango wana siko ezalaki te. Balongo te. Na ntango wana siko ezalaki te. Bandeko wana balandaki kaka batindami na masizi oyo batindami babandaki kosala. Balongo te. Balongo te. Kasi na eleko na biso ngambo ezali. Alelo. Mpo na nini ngambo ezali? Mpo ete mokili ya molimo aprepare motangisi. Alobi mpo ete mosala ya balongo ekende na kokokisama, esengeli motangisi aya. Bino milimo oyo bokosunga bango, na bino mpe elongo bokotanga. Pamba te bomoi ya mosuni na bomoi ya molimo bokeseni na kati ezali. Balongo te. Baye banso bayaka na mokili ya molimo, somo oyo esalaka ete bakoka koya, oyo babangelaka ezalaka mingi somo ya mokili ya mosuni. Balongo te. Balongo te. Nde esengeli mosuni nanu eyekola, mosuni nani etanga, soki mosuni etangi, Mosuni ye moko azwi responsabilite na ye, lokola mosuni wana na kotanga na ye akopesa yango na molimo, mpe molimo akozwa responsabilite na na ye. Mpo ete milimo mingi ezongaki awa, bazoloba kaka ezali bango te, ezali mosuni. Balongo ke nde esengelaki moto ayebi mosuni asala nini? Aya. Na kati ya koya na ye, ntango akotangisa nsiku nya semono anza to mibeko ya bikelamu, nzokande na kati ya mibeko ya bikelamu biso banso tosali nini? Tozali. Donc ntango biso tokotanga yango, kaka ekokoma na ngonga oyo esengeli na biso mpo na tokokisa mosala oyo Tata apesi mpo na kofunga ye motangi oyo Tata Mokeli atindaki, nde ekozala ntango oyo moto na moko akozwa charge na ye ya mosala bapesi ye. Balongo te. Mokolo akozonga na mokili ya molimo, aloba te ke ezalaki ngai te, ezalaki mosuni. Bakoloba mosuni wana etangaki nsiku te. Balongo te. Nde ntina tozali, tozali awa biso banso. Nde na yango, na ntango mpe totangi, mpe makalunga, lokola bakokela mpe na nyonso, babeteli biso masolo ya maye maleka. Babeteli biso masolo ya maye baleka, pamba te bakoko baloba, moto akwei na nzete ya mbila na tongo, apesi baye batikali nini? Nde lokola masolo wana maye baleka, baye mpe bakweyaka bazalaka, baye mpe balongaka bazalaka, esengeli baye oyo bazotanga bayeba masolo wana. Mpo ete soki bayebi masolo wana, bakoyeba bisika nini ya kotia lokolo na esika nini ya kotia lokolo te. Balongo ke? Balongo ke? Nde banso ndenge tofandi awa toyebi masolo. Yaya Kimpa Vita azalaki elenge mwasi, bato Batumbaka ye balongo te na mwana na mokongo yaya Vita Nkanga. Biso banso ntango tobetaka masolo oyo, nabanzi ntango kutu ozobetela ndeko, ozomona ndeti yo ya Vita Nkanga, ozomona ndeti yo ya Kimpa Vita, ozomona ndeti bino nde Mfumu Kimbangu. Balongo te. Mais ntango tobetaka lisolo wana, pasi oyo esalaka biso na ntango ozali kotalisa ndeko na yo, Biso moko ba vutuka tososolaka yango te. Tata nioso atindi muana esengo po ete aza na confiance ya muana wana. Mais ngambo ya muana ezali eloko oyo tata atindi ye nde akokisa yango. Balongo te. Soki akokisi nde esika tata akopambola. Kasi soki akokisi te nde esika mabe na ye ekoya. Esengo pe na biso ezali wana. Batindi biso. Toye nani songa nzila. Na mosala nionso oyo Tosali ti kino lelo tokoma na esika oyo bazali kobenga ete bonzambe ya bayindo, bayindo efandi. Nabanzi mingi kati na biso tozali kososola, mais mingi penza bososoli ezali te. Balongo te? Balongo te? Tozonga nde na lisolo ya Mfumu Kimbangu. Tina oyo Mfumu Kimbangu ayelaki ezalaki mingi mpo na kobikisa biso bayindo. Yango Mfumu Kimbangu ayelaki. Mais lokola loposo pembe ba comprendaki musala ya Mfumu Kimbangu, yango baboyaki mosuni wana ezala libre. Balongo te nde tina bakangaki ye. Elimboli ete Mfumu Kimbangu akokisaki te posa oyo Tata Mokeli asalaki nini? Atindelaki ye. Balongo te. Tokeyi sikoyo na balongo banso. Bazonga na mokili ya molimo na pasi wana ya motema mpo ete posa ya Tata Mokili esali nini? Ekokisami te. Nzokande, ba, baloposo nyonso ndenge oyo ekelami na kati ya mokili, bango nyonso bazali na bonzambe na bango. Me biso bayindo toza na yango te. Balongo ke toza na bonzambe te. Nde ntina yango batindaki motangisi. Ntina ntina yango batindi na esonga nzela. Ntango bango baye, na etumba nyonso kolandela batango mpe bileko oyo toleki na yango, sika tokomi na esika oyo eza ke maye oyo balongo bazalaki na mposa ekokisama epai na biso mpe esali nini? Ekokisami. Lelo oyo bayindo bazwi oyo ya bango bonzambe. Balongo te. Kasi bonzambe oyo bayindo lelo bazwi esengeli eyebana mpe na mokili moo. Nzoka nde baye bakumbi nesonga nzila tii kino sikawa mpo na kozwa bonzambe, nabanzi baye wana na mokili ya molimo mapamboli ezali. Balongo te. Baza na mapamboli. Balongo te. Kasi Posa ya Tata mokeli ezali bayindo basala nini? Babika. Lokola mondele abundisaka bonzambe mpo ete ayebi ke na kati ya bonzambe ya bayindo nde yango tokomema sikoyo lobiko epai ya banani? Epai ya bayindo. Nde ntina babundisaka bonzambe na biso, ntina babundisa Mfumu Kimbangu, ntina babundisa ye Kimpa-Vita. Balongo te. Alelo. Lokola ezali bongo, biso sika Mesonga nzila balongo te. Omoni bandeko na ngai, soki totali mpenza ndenge bonzambe to bongo ba bonzambe ekabwana, tokomona ete ntango bonzambe ya bapaya Bayuda eyaki kobanda oyo mobikisi wana ya Bayuda azonga tiki yo bonzambe wana ekoka kofanda esalaka 300 ans. Balongo te. Tokei sikoyo toye epai na biso na Bayindo. Kobanda Mfumu Kimbangu bazongi na mokili ya molimo kino lelo oyo bonzambe ya bayindo esangani, soki to calculer tokomi na ba mbula nini? Bana moke te kobanda botama te mais kobanda bandaki nini? Mosala. Soki to calculer na lelo bana moke soki to calculer na lelo tokomona un siècle nanu kutu ekoki te. Mais bonzambe esali nini? Tomibetela nde maboko biso moko. Balongo te, balongo te. Sika lokola tofandisi balongo te, lelo awa ndenge tozali awa tozali na tozali na chef spirituel ya religion africaine. Balongo te. Kasi bayindo banso nani bayebi te ke oyo ya bango chef spirituel asali nini? Azali. Sikoyo mosala wana eza ya banani? Eza sikoyo ya biso ya kokende na mokili mobimba mpo na kolakisa bayindo ete ya biso bonzambe mpe esali nini? Esalami. Nde mpo na yango, lokola ngonga wana ekoki, oyo tosalaka mpo na tokoma tii na esika oyo ya kofandisa bonzambe na biso, nabanzi mpo na kokende soko kotalisa bayindo, il faut to multiplier fois 4 ya oyo tosalaki. Nabanzi ezali bongo mpo ete lelo oyo bayindo oyo nano bayebi bonzambe oyo te ya bango te, na biso baye toyebi deja oyo ya biso, nabanzi biso baye toyebi oyo ya biso toza moke, bayindo bazali ebele. Donc ezosenga na biso na mutu na mutu a multiplier ba effort mpo na kosala nini? Mpo na kokokisa. Mais nzoka nde ntango tobandaki kotambola balongo te, ntango tobandaki kotambola elobe nango na esonga nzila ete bomoni keper na poto babeti tir, keper alongoli tir wana, nzoka ti alongolaki yango bale ebeti ye ti na monoko, balongo te, nzoka na kati ya monoko menga. Azo mela menga mais bino bozo sepela balle esali nini? Ekoti. Sikoyo menga wana bokoyeba yango tango akokende na vestiaire nde bokoyeba ke menga esalaki nini? Ebimaki. Balle moke nde ba soigner bako soigner ye. Biso pe ndenge totambolaki ti kino tokoma na bonzambe mwa tengu pe esalaki nini? Ezalaki oyo esali ke lelo mwasi oyo mokili ya molimo asengaki ekoka kozala na tango oyo bonzambe wana ekofanda lelo esali nini? Eza te. Tokozonga na bandeko oyo tobima na bango na pyramide. Ndenge batali bateyaka biso to ndenge batalisaki biso ezalaki ntango yo obimi mozieti, okoyeba ke ntango yo obimi mozieti, nsima na yo il faut obimisa mpe ba ba mozieti combien? Misato misato. Sikoyo tobanda kosala ba calcul na baye nyonso oyo babima ba mozieti kobanda ba equipe ya yambo ti kino tokoma lelo. Toya ko remarquer mingi misatu wana tokokisa te. Misusu tokokisa na biso. Mais biso moko pe tosalaki nini? Tolendisaki ye. Balongo te. Balongo te. Mingi baloba ah, kolendisa nini? Parce que il faut to soigner. Ete bandeko wana baka kolembaka. Est-ce kaka biso nde makasi na mosala, bango baza na makasi ya mosala te, to bazalaki na makasi ya mosala te? Te. Mpo ete ntango baponaka biso, ntango baponaka biso, Tata Mokeli ayebelaka te ke ntina aponi ndeko oyo akokokisa te. Te. Ayebi ke mwana na ngai akosala nini? Akokokisa. Mpo ete ntango tata atindi yo kosomba lipa, soki tata aza na confiance na yo te, akotinda yo? Eza te. Nabanzi akotinda mwana oyo aza na confiance na ye. Mais mwana ye moko ntango akei, ntango amoni baninga ne bana bazali kosakana, au lieu akende na objectif batindelaki ye, ye akomi kowelela nde nini? Sikoyo buzoba eza ya nani? Ya ye moko mwana. Balombo te. Sikoyo biso mpe ndenge totamboli, ebele ya baye oyo Nesonga Nzila akitisa na mayi, na biso baye totikali lelo tozali kosepela ete bonzambe na biso esangani, nabanzi moko na moko azali ya compte à rendre na Pemba Kalunga. Balombo te. Po ete mpo na nini compte à rendre? Parce que biso nyonso totangi siku. Moto akotangisa moto siku awa aza te, loba baye bazali koya kaka lelo. Bana moke, yo moko oyebi oyo ngai nasalaki ezalaka mabe, mais ozo bunda te mpo na koluka kosalela yango nini? Libongisi. Mpo ete otali libongisi yango mpe bato mibale misato, oza conscient nanu nasalaki bato wana basala nini? Balemba. Mbe nanu osala yango nini? Libongisi te. Mpo noluka esambeli na yo na mokili ya molimo ekozala ndenge nini? Bale moke, bale moke. Me ntango toyaka awa, mapamboli nyonso na nzela asalaka nini? Apesaka. Bangunza mpe basalaka nini? Bapesaka. Me, me, mapamboli mpo ete ekende kosala kati na yo, ifo ozala mpe peto. Ifo ozala mpe peto mpo ete ekota malamu na kati na yo. Me soki na kati na yo mwa ba antecedent ezali na kati, nde kokoso nde yango wana. Sikoyo ntango totangi nsiku na eteyelo ya bapaya lelo, ndeko, mutu, mutu nyonso oyo atangi eteyelo ya bapaya, soki azwi papier wana, ntango atambolaka, nabanzi azalaka fier na papier wana. Esika ezo akokende, soki batuni ye, oza nani? Naza docteur. Oza nani? Naza ingénieur. Balongo te. Sikoyo biso tobima awa mpe bamuzeti baye mosusu mpe kala mingi te bakokoma kaka na esika biso tozali. Mais ntango totambolaka, ntango tofandaka, baremarke na biso, bizaleli na biso ezobalana te na maye tosalaka, na maye tolandaka. Eske epai na biso mpenza bavutuka ndenge tozali boye? Tii Nesonga Nzila atelemaka koloba na biso ete tolingana, biso nde tolinganaka. Mais awa pe baye bapesi mapamboli, biso nde toyambi. Mais kobima na biso kaka nde tobimaka awa, oyoka oyo na oyo bayokanaka te. Wana na wana bayokanaka te. Okokuta moko na wana kuna baobetana masolo na masolo mpo na kotonga ndeko mo mosusu. Mais bango nyonso mpe batanga siku awa mpe bakoko bayebisa biso ete Bapesa biso lisese moko, zoba azala na ye, moto ya mayele mpe na moto alobaka alobaka, il faut osala nini? Il faut ozala na ye kaka. Mais soki oyebi ke na kati esika bino ozalaka moto moko alobaka alobaka aza mingi na kati na esika wana, sikoyo olobi te ye alingi kolobaloba, alakisaka nini? Balongo te mais ye batindaka ye asala nini? Alobaka na ye musala yango bapesaka ye musala wana yango bakosambisa epa nani? Epa tata mokeli? Maloba olobaki ezalaki ya kobengana to ezalaki ya nini? Ya kosalisa? Eza bongo sikoyo yo mpe musala batindaki yo esengeli mpe yo osala nini? Osalala yango. Balongo te, balongo te. Omoni ntango tokendaka koyekola mosala Ntango biso tokende koyekola mosala oyo ya foi, ezalaki na bandeko oyo nayaki kokuta, bandeko wana bazalaki kointimide nga. Nzoka ngai na mosala na nga nayebaka deja ko rebobiner. Balongo te, nayeba deja mwa partie nayaka ko rebobiner. Mokolo moko nakei esika toyekola mosala wana ya foi, fan ebebi. Balongo te. Sikoyo maitre il faut alongola fan akotika yango epa nani? Epai bato basalaka rebobinage wana. Mais nzoka ngai nasali nini? Nayebi mosala wana, nazwi fan wana nake nabongisi. Bandeko babandaki koseka nga. Mais ntango tokomi esika wana, maitre a regrette parce que na mosala oyo toyaki kosala esengeli toyeba ete freyo ndenge ekendaka na ba tio, nzoka wana mundele asala yango bongo te, mundele asala yango esengeli fan wana nde mutu epataka freyo. Balongo te e complique donc soki fan wana eza te moyen pe congélateur wana esala eza te donc mpo nazwa mbongo il faut fan wana esala nini esala sikoyo azotungisama akozwa mwa akokende wapi mpona basalele mosala wana nzoka elève mpe asali nini ayebi sikoyo bamaitre nyonso baelève mosusu nakenda kokuta bango nde bakomaki deja mwa makasi na mosala yango donc nazalaki oblige il faut nameka kosunga sikoyo nani maître. Le même mokolo wana, confiance epe ya maître esali nini? Eye epa na ngai. Balongo te, maître alobi te lokola ba ba congélateur oyo bazosala mikolo oyo eza mingi na fai, yo nde sikoyo ifo tobanda kotambolaka na yo mingi. Nzoka letaki tozotambola na maître, letaki nga mpe naoyeba mosala nini malamu. Donc confiance ya maître eye na expérience moko oyo nazwaki ntango mosusu ye mosusu maître wana asala ye nini, azalaki nango te. Balongo te, mpe ayebi esika nazwaki te. Donc ndenge mpe biso awa toye mpona kobundela bayindo, mutu na mutu aza na expérience oyo asali nini, oyo azwaki yambo ye asala nini, avutuka. Sikoyo ntango oye na yango, osala nango nini na kati ya mosala oyo, na kati ya etumba oyo tozali na yango? Parce que etumba toza na yango, bandeko na nga, eza makasi, eza mpe monene, mosala toza na yango. Kasi ekozala malamu mingi tolonga, po ete soki tolongi, histoire na biso esali nini? Etikali. Balongo te. Kasi tokoki te, tokoki te kotalaka wana kuna aza mabe, wana kuna aza malamu. Mpo na nini? Mpo ete nsiko etangi siso mabe na malamu esali nini? Eza kati na mutu. Ntango yo ozokende kotala ke wana kuna aza malamu, wana kuna aza mabe, yo oza nani mpona otala? Parce que le seul mutu oyo atalaka ezali oyo aza supérieur ya mutu wana. Nde akoyeba ke oyo aza mabe, oyo aza malamu. Mais na kisuperieur na ye akoyeba pe mabe wana eza na tina ko mpe malamu wana eza na nini? Eza kaka na tina kati ya etumba oyo tozali na yango. Po ete soki ezalaki te, mbele pe batikaki ye tango te pona alanda sango ya lobiko ya ba alelo. Nde tina ya etumba oyo tozali na yango. Mais nzoka totangi na biso oyo lelo tokoki jamais kozala na ba-antecedent moko ya mabe oyo ekomelaka mokonzi ya komona ete place boye basali boye, place boye basali boye, place boye basali boye. Parce que siku siku oyo lelo tozali kotanga ezali ndakisa ya makasi mpo na biso bavutuka mpe bayindo, soki tofandisi yango na kati na biso. Balongo ke biso na etelo ya bapaya tokóma na biso na etelo wana na mwa suka mpona kosukisa mpona kozwa papier wana, mais tozwaka yango te. Mais bisika oyo tokendaka kaka na nsiku oyo bato bamonaka te, oyo bato bayebi te ke siku moto ekomisa moto wana, mais bandeko nyonso bazalaka so bamoni yo, bakomi koguider, bakomi kotala yo. Sikoyo oyo akozala ingénieur, akozala docteur, akozala moto, parce que nsiku kaka moto esali nini, ekomisi biso na lolenge wana. Donc toza bandakisa moko oyo lobi mokili aza nango nini, aza nango posa. Yango tomibengaka mikokoli. Mais ntango toza mikokoli, mokokoli nyonso ezala na eteni nango ya bonengwa na eteni nango ya nini. Mpona nini tokoka kosupporter mabe na biso te? Alelo nde esika problème toza nango nde yango wana. Ndeko na yo oyo bozali kozofanda na esika moko oyo, esika ntango tozosangana nde tozosangana awa, tozoya chaque fois kozwaka mapamboli epai na Esonga Nzila, ndeko wana akei abeti libaku moko ya yo ya mabe. Yo ntango oyoki mabe wana, olie oyeba kobomba mabe wana mpona oluka ye moko, bosala nini, bosolola, bobongisa likambo wana. Ifo bozwa yango, okende na oti esika tata azali, mpo ete tata ayeba ete kuna esika bana bazalaki koyokana te esali nini ezali. Nzoka nde na ntango wana tata azoraisonner, azokanisa nini ngai na kosala mpo nasala malamu epai ya bana. Sikoyo yo okoki kopesa ye su charge mo mosusu, mais na kotala age na yo, soki atali mpena age na moni te age oyo akoki te kopesa kaka rapport oyo, po ete atanga ye mabe na malamu. Ifaye bafanda kaka bango mibale, basala nini, babongisa, bayokana. Balongo te, balongo te. Donc mpona nini tozokóma na capacité wana te, tandis que chaque jour, ngai nalobi, chaque jour tozwaka mapamboli? Ta mapamboli eza kaka mbongo te. Mingi bakanisaka ete mapamboli eza mbongo te, eza kaka mbongo te. Biso tokendaka na ndeko moko na mboka moko oyo ezali yango koma na mboka ya Kitemba. Ndeko wana aye kozwanga lokola ayoka kaka ke Nguza Manoka aza mokambi, abi: "Ah, mokambi, lokola toza na problème ya koyokana te na kati ya famille, tika tokende na bino mpona osangisa famille, toyokana." Nga na otala age na nga, mais ye azotala age te, aotala kimokambi oyo basali nini, bapesi nga. Kati na ngai moko ezali kointerpeller ngai ke ngai nakende kofandisa bakolo na kati ya bakolo wapi, bachef de famille ya bato, esali nini, ezali mpona kosolola. Mais sikoyo so nabimisi maloba wana epai na ye, ye akomonaki: "Ah, seke kimokambi yango bapesa ye eza nango kaka nini, étiquette." Nabi: "Bon, lokola eza kaka bongo, nakende. Soki mpe nakokufa, nasala nini, nakufa." Balondoke tokende wana, tokoma kuna, siku esalaka kati na bato, tokomi wana. Bandeko wana nanu koyokana ezalaki te, bamosusu baofanda na Kipemba, batika mboka na bango mosika, bamosusu bakenda kote mosusu. Koyokana entre bango na bango eza te. Ntango biso tokomi, topesi annonce, bakende kopanza kuna na bato nyonso mosusu baya sikoyo esika mboka na bango ya ebandeli ezalaki, mpo ete bana bauti na Kisasa baza na mposa basolola na bango. Bandeko wana kote bazalaki, babi pas question, bana wana il faut basala nini? Baya awa, parce que biso tokoki konyata kuna te, mpo ete biso toza mikolo. Bango moto bauti Kisasa, il faut basala nini? Baya awa. Mais mito tozali kokuta na mboka, balobaki mboka na bango ebandela nde wana. Bango nde bakima mboka, nde bakenda na ville, ville yango Kipemba. Balongo ke, balongo ke, alelo nde kosala ke biso tobi te, il faut tofunda bango na epa bakoko na bango. Na butu wana tosali ndongolo, tosengi, totalisi bakoko na bango ke toye mpona tosangisa libota. Mais bango balobi ete biso tokende, nzoka biso toyebi ete mboka na bino esali nini, eza awa, bino moko bokende bolobela bango. Balongo ke tolali, ntongo etani, mokolo wana mpe ezali mokolo ya suka, esengeli tozonga. Tolobi soki ti 9 heures bandeko wana baye te, wana na ndongolo, soki 9 heures baye te, biso tosali nini? Tozongi na biso. Tolali, tokomi 6 heures, 7 heures, 8 heures, totala moko moko babandi kosala nini, babandi koya. Moko ntango aye, abeti sikoyo lisolo epai ya moninga akutaki wana, alobi naloti koko, atali koko, komba koko na bango, aye kogangela ngai masolo bana na baye na yango, il faut nga mpe napusana pene mpo nasala nini, nayoka yango. Balongo ke sikoyo botala relation nini oyo tozali na yango na kati ya nsiku. Okoti na kati ya luvile ya bato mosusu, otouche bakoko na bango, bakoko na bango bake kointerpele nani? Balongo te, balongo te. Sikoyo botala relation wana, botala kaka relation wana. Na kobeta lisolo mosusu na kati nanu wana, esika kaka tokendaka kolukaluka kaka, toleki le 19, le 20, balongo te. Ndeko moko tosolola na bango mingi, le 21, le 22 tokutani na ye, alobi na nga: ah, oyebi ke Nzambe alingi mboka na bino. Nalobi na ndenge nini? Abi donc le 19 ndenge babandaki kokana yango na le 20 ndenge babandaki kokana yango, mais tongei lelo tokuta bato baza lisusu te na kati ya mboka, mais toye bato bazali mpe ville ezosala nini, ezokontinue. En tout cas mabele oyo eza mpena mabele oyo basala nini, balaka. Balongo te, wana aza étranger, azoloba bongo. Sikoyo ntango nayoki na miso misusu yo kati na ngai, nabi ah, mais bato oyo basali eloko wana mpe esala nini, eleka nde eza biso. Balongo te, nde eza biso. Tokoti ti epai ya tata mokeli, tata mokeli mpe asali nini, ayoki mpe akokiseli biso. Alelo sikoyo natali ntango toyaka biso tofandi, mokonzi azoteya baacte na biso tozopose, namoni te, il faut toluka kozonga na nini, na nzela. Balongo te, parce que tozali bato oyo mpenza Kalunga osala nini, azoyokela, azoyokela mingi kati na biso. Tomonaka il faut Pemba Kalunga apesa biso makoki mpona tomonaki asala nini, ayoki asalaka, nzoka eza erreur, parce que biso tozali baye oyo toye kobongola mokili. Franc kaka oyo toliaka wana, franc, yoka franc, hein? Franc congolais, franc ese na mokili ya molimo, franc ezali eza te, eza te. Sikoyo baotala bapesa yo franc, okoma mvwama ya bafranc wana, mvwama pembe te. Nde mokili molimo azotala na biloko wana bi te. Bana ifo ozwa makoki oyo eza ya bopeto, oyo eza ya biso ya Pembaka, oyo wana batongela ngo mosala ya nini, ya tata, mpona epetwama, me ya bango moko ezosala nini, ezoya. Sikoyo kozanga motema ya kokita. Alelo tala bandeko wana ntango baye na mboka wana, bandeko wana ntango baye bakutani bango nyonso, elembo namonaki na kati, bazoyokana te. Oyo akote azotala moninga te, oyo akote azotala moninga te. Baoyo bayokana bango na bango bazosala nini, bazosolola. Tosali sikoyo lukongolo na sa nzete moko ya safu. Ale ndeko moko azalaki wana, oyo afandaki wana, oyo afandaki, oyo atikala na mboka wana, abandi mako koloba, abeti maboko, mutu mpe akozongisele maboko aza te. Abandi koloba te, ngai mpe nabengisi bino te, mais bana kaka oyo moto basali nini? Babengisi bino. Soki bino bokoyoka nga te, boyoka ata bana oyo bakosala nini? Bakoloba. Mpo ete bakoko baloba, mokolo mwana moke abetaka mbonda, bakolo mpe basalaka nini? Babinaka. Balongo te. Ah, na moko te nazalaki ah, sikoyo soki nalobi bien te, oyo aza pene awa ayebi ke oyo aza nani? Mokambi. Balongo ke aomema sango kuna mokambi tokendaki na ye fufu na fufu. Po ete nayebi te nga moko mpe bavutuka deux fois te na eloko wana. Balongo ke sikoyo ifo namonisa nini ki mokambi na nga. Nabongami pena. Natuni bango nini yango esalaka ke boyokanaka te. Nga mpe nazongisi, Bopesa ngai biyano apres nakoloba lisusu. Bango moko babandi. Moko atelemaki alobi, Te! Nga soki toyokanaka te, mpo ete wana kuna aza ndoki, alia mwana na ngai. Bango moke. Mosusu mpe atelemi, Nga mpe soki nayokanaka te, mpo ete ye kuna, mwana na ngai akendaka na zamba, nyoka aswi ye. Mosusu. Mutu na mutu apesa bandakisa na ye. Bango moke. Bango moke. Ah, lelo. Nayoki, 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 nayoki. Ntango sikoyo bazoloba nga mpe nako raisonner, nakozongisela bango nini? Ngonga moko nabosani na mpe ko raisonner yango. Nafandi na nga kaka. Kofanda nga nafandaki, yango moko kaka balongo bango basali nini? Bafandi. Nga moko kaka lisese moko kutu esika ewutaki nayebi te. Balongo te. Natuni bango na motuna. Papa moko asombi lopango na ye. Na lopango wana tata wana asombi, aloni banzete. Balongo te. Aloni banzete na kati ya lopango. Banzete wana aloni Ekoti tellement aloni ba nzete mwa ebele na kati ya lopango, lopango ekomi étouffe, donc mwa mwa humidité na kati ya lopango esali nini? Ekoti. Eleki mwa bambula, aye sikoyo na kati ya lopango na ye, atala ba nzete mosusu oyo alonaki, mosusu ekufi. Balongo te, mosusu ekufi. Nga sikoyo nakotuna bino motuna, oyo ekufi wana nani aloki bango? Balongo te, nzete ekufi wana nani yango aloki nzete wana? Oyo apesa eyano oyo, oyo apesa eyano oyo, oyo apesa eyano oyo, moko ayapesa ya wi te. Soki ba nzete wana ekufi, il faut toyeba ba nzete yango balonelaki yango ndenge. Parce que mingi pe bakolona yango mosusu ya kokangama. Nzete soki ekangami kangami, moyen pe ekola malamu eza te. Moko akokweya pona mosusu asala nini? Akola. Balongo te. Balongo te. Sikoyo nayebisi bango ah, mais si c'est comme ça, il faut boyeba ke soki ba ndeko mosusu pe bazo kufa na kati ya libota, eza kaka ndeti nzete wana, parce que bino awa namoni bino bobotaka makasi. Po ete yo na ndenge oza wana, oyo azali koloba na yo, oza na bana combien? Oh, 9. Ah, oza na age nini? Nabi na oyo nde naza na 20 ans. Boyo na 20 ans deja oboti 9. Balongo te. Yo obanda kobota mbula. Balongo te. Na biso esi na nyonso wana okoka mpena kobatela bango ti bango nyonso basala nini? Misusu bakosala nini? Na bomoni bakata na koseka bango nyonso. Sikoyo na kati wana nani ndoki? Bango nionso balobi mutu te. Lokola bango nionso baza mutu te, boyeba ke bakoko nde bayebaki tina nini bato wana basalaki nini? Bazongaki. Babeta maboko, bayokana. Na kaka eloko wana kaka ya moke, mais esali nini? Esangisi bango. Tango nafandi nga moko nayoka ezwi makambo yango eyaki, ewutaki wapi? Parce que nayebi kutu yango te. Na lisese yango esika ewutaki nasalaki nini? Nayebi yango te. Balongo te. Balongo te. Sikoyo na mitali sikoyo nga nazali muzie. Tobima mpe na ba collègues na ba ndeko mpe bazali ba mizie. Eloko wana soki esalama epai na ngai, seke na biso nyonso ekosala nini? Ekosalama. Lokola na biso nyonso esalamaka, sikoyo towelaka nini? Alelo sikoyo yo ozolinga ndeko na yo te. Papa tofandi na ye awa na esonga nzila azoloba ke tolingana. Ye ateyaka biso ntango nyonso nini? Tolingana. Mpo ete ye azoteya ndenge wana mpo ete milimo wana ezosalaka nini? Elataka biso mpo ete tokokumba donc charge mokumba ya bayindo. Soki ozolingana bino na bino te, tala bandeko na ngai, nani toyambi bavutuka te bayindo bakovutuka, oyanda mpenza moyindo mosusu aotambola na sous-vêtement. Aye pena ti kilongo parce que bayebisi mokambi ya bayindo aza awa yo pe mokambi aye epa na yo alobi no pe aza na bibon mais il faut tala esika bibon yango ezali sikoyo il faut linga ye bongo yo il faut linga ye bongo il faut teya ye aye bongo il faut bongola ye mais soki ndeko na yo moko omonaki ye na nzela alati pantalon. Olie obenda ye telefone oloba ke molato oyo epai na biso esala nini? Ezalaka te, okendaki kotonga ye. Omoni? Okendaki kotonga ye. Nzoka mutu yo ozotongela ezalaka ne mpe vutuka te. Ye mpe un jour ake kobeta lisolo nini? Tala bango na bango basalaka nini? Sikoyo mutu wana mokolo oya koteya ye sango ya Mfumu Kimbangu akoya? Eh, sikoyo soki pemba, soki ozongi na mokili ya molimo, Pemba Kalonga alingi asambisa yo, yo pene ezala kuna na mosunya bayebi ke tata Manoka azalaka pena motosi ya yambo ya siku. Azongi toye awa toleli tokotika. Sikoyo lobi kuna sikoyo na mokili ya molimo, est-ce que kuna bakosambisa ndenge yo ozosambisa na mosuni? Bakotangela yo baye wana oyo osala nini? Olembisa? Nde esengeli tobanga nde baye oyo bamonanaka te. Baye moke. Baye moke. Parce que bango nde bazali na ntina makasi mpo na biso. Bango nde bayebi biso mosala oyo ebandeli place boye, okokende kosukisela yango nini? Place boye. Soki ngonga ya koteya eye, bateyaka biso mpo ete bayebi maye bazoteya biso nsima mikolo nde tokozwa biyano na ba examen na yango. Il faut bateya biso mpo ete moko na moko asala nini? A comprendre mateya wana, tango examen ekoya a se referer, abi te examen oyo ezali kolandela mateya basala ye nini? Bateyaki. Nga nakoki ko perdre oyo ya nga mapamboli te, parce que soki na perdre yango na examen oyo, risque ezali nakozwila yango wapi? Mpo ete mbeko oyo nga nazali kosala, soki nakutaka bakoko na biso esi basalaki yango, est-ce que nga nalinga nasala yango? Nalingi nasala yango te. Lokola nakoki kokuta bakoko na biso basalaki te, nga mpe il faut nasala nini? Nasala nde mbeka. Nde ntina oyo tozokende kobongisa eloko moko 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 na ba famille na biso. Ba misusu toye kokuta ba famille ata 100 fois bazwaka yango te. Ba misusu toye kokuta na famille kobota kaka oyo ya kobota problème. Ba misusu toye kokuta na kati ya famille donc mutu na mutu aza na oyo ya ye ya mbeba oyo aye kokuta na kati ya nini na kati ya libota oyo ezosenga na biso na ntango sikoyo tozotonga mosala ya Pemba Kalunga toluka mapamboli wana na mabota na biso. Mokolo wana oyaki mongo Kongo, mapamboli Mfumu apesaki yo omonaki yango kaka ya makoki, nzoka ezalaki nango ya mabota. Yo oyebi te? Yo oyambi ngo kaka. Bango moke. Nzoka ezalaki nango ya nini? Sikoyo mokolo okona kobota, soki oboti 30, soki oboti 50, ezalaki mapamboli osalaki nini? Oyambaki? Yo oyebi ngo te. Nzoka na kati ya mapamboli wana, oyo mpe bazwaki elakeli ya kobota te na kati basalaki nini? Sikoyo ozui mapamboli wana mpo ete bakoko na yo babundaki mokolo wana na mbongo Kongo osala nini? Ozala mpo na ozwa mapamboli wana. Kobima kaka yo obimi awa eh! Nga nabenga bango ba mama nde mama nde camarade ya ngungi oyo bazalaka tala minoko ndire nzoyi esika aza kaka omonaki oyebaki mama nde balongo ke balongo ke me bakoko mpe bayebaki kofinga bayebaki ke ah oyo tomoni mpena mama ndeni mpena yo ye mpena ndenge aza wana oyeba koyebisa likambo na yo sikoyo lobi esali nini epanzani ekomi mboka mobimba bato nyonso bayebaki wana kuna oyo mpena asalaki wana eza mpena mabe ekoki kosalama te nani yango alobi balongo te parce que mokili toye kokuta eza na nini ya libebi Donc nionso tozo tomoni na kati ya mokili eza ya nini? Eza ya mabe. Sikoyo biso nde toyei kosala nini? Toyei kobongisa. Il faut toyeba ko supporter mabe yango pona toyeba nini tokosala nini? Tokobongisa. Parce que un jour ndeko akweyaki wana pona abimisa mibeko oyo ekosala bato bakoya basala nini? Bakweya te. Sikoyo yo sikoyo okenda kopanza pona opanza lisanga pona nini? Pasteur Hassan ezalaka te. Balongo te. Balongo te. Balongo te. Te, namona bakembo yango ezondima malamu te. Alelo. Eh, il faut moto wana ezala pamba te na kati ya moto wana nde esika bososoli ekosala nini? Ekoya. Toza awa biso nyonso ba baron na ba baron. Surtout na mapamboli okomeka te. Parce que tozwaka yango vertical na horizontal. Chaque jour tozoya awa baosala nini? Bazosaka mona. Donc epai na biso tokomona ata oyo oloba na ndeko no te elongi ya ndeko na ngai asepelaka nango te. Eh, yo osepela elongi ya ndeko no te. Mais moto asala bilongi ya bato nyonso eza nani? Tata mokili. Sikoyo ya yo ya ndeko tosepela te, bongo ya yo bakosepela nango? Bakosepela nango te. Biso ntango tovutuki eza na ndeko moko abenda ngai mpe nalandaka mpo navutuka na na bambula wana eleka kala nde kosala ndeko wana azalaki soki kaka azolia ngai napusa na pene te soki naye kokuta bakokangisa foto foto nakisala kaka bakokangisa foto ngai mpe nalingi nakota na kati ya foto wana mpo tokanga eh, libabe akoloba no mpena elongi oyo nalingi komona yo te na foto ekomi kotinda nga so nazongi na ndako natali mpena italatala elongi yango etalaka ndenge nini nalongo te nalongo te mais. Nayebi ko kaka bilembo wana oyo bango bazali kolinga nga te. Ntango mosusu yango nde metini nga ti lelo nazalaka na kati ya sango ya lobiko ya omoni me ndeko wana aza lisusu te na biso me abandaki kotelemela nga na deka kosakana. Bandeko na nga bokoka kosupporte te. Premier jour oye seminaire olie te, deuxième jour oye olie te, troisième jour ndeko boyaki na bozalaki na ye na seminaire alobi te namoni neti Manoka azolia te, akei ake kosenga biloko epai ya ndeko wana, akosi te ye moto akolia, bapesi ye ti aye nango, ndeko wana azolandela ye tingo eke wapi ti ayebaki kaka ke Manoka akoki kotikela Manoka camarade te. Ngai esika nafandi namona ti mpe ezoya, namoni ndeko wana na fumuki mbangu ayebi ngai nini ti ntango ekomi kaka na se. Donc ntango aoloba ngai ya yo ye alobaki kuti ngai deja nazwi na kati lipa atalaka 3 jours nakolia te, nataka liboko ndoka ndeko wana bazali kolanda nsima nsima kotiaka na teka lipa na ti ntango naotala monoko aye kaka apupoli nga ta aye nsima moko me mpona nini opesi biloko biloko na ngai boye boye abandi koloba n'importe. Natali na ye ndeko wana tokotala na ye kalite wana sikoyo oye ofutuki sika esika oye réel bazosala nini ndeko wana okozala kaka na mosala esika ngo ozala kaka na esika ngo te balangi oke metelo biso yo tosali nini tosali na mosuni na niongi me na molimo balongo balingaki nga nasala nini natingama kaka na nini na mosala mpasi bale bayike te il faut longola bikumutu oyo bakoko no basala nini batikaki. Soki bakoko no bazali koyiba biloko ya bato, yo mpe kosala 3 jours osala nini olia te. Balongo ke balongo ke mpasi na ngai ezalaka po ete ndeko wana ti lelo na mosala balongo asali nini aza te, parce que ye akanisaki asalaka mabe, nzoka balataka ye nde mpo na teya nini ngai mpo ete ezalela bakoko esala nini ebima. Ye mpe asosolaka te bango moke parce que ezalaki milimo mibale ezobunda. Ye aye asali nga bongo, nga nanyongi nayebisi ah en tout cas moto akozala na lisanga te, milimo wana esali nini ekepa na ye. Bango moke sikoyo esengeli kokuta bakoko na babi te eza ye te mais eza bakoko na bino moko bayaki kozata ye. Sikoyo ye ntango ake wana abandisi koloba lisusu mabe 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 mabe, ngai mwana oyo nalingaka ye te alongwa ata basali yo eza mpena purement physique, yo eza purement physique. Biso tosalaki action action na biso esi tokendaki, oyo etikali ya ye moko molimo apesa ye nini ebeti ye lelo na mosala azali te. Donc ekoki te kosala entre biso na biso bamabe wana esalamaka. Ntango ongemaki ndeko na yo ya mabe na mabe directement pusana pene na ye mpo bosala nini bobongisa makambo mosusu ekokomaka epai ya mfumu te, po ete na kati na bakimvuka mabote bakambi basali nini basali makambo mingi ekokomaka te, me biso ekomi eloko moke kaka ekomi eloko moke kaka oyo bokoki kobongisa entre bino na bino baye botangi siku me bomona ngo esika ekoki kosalama te, eloko nini ekoki kosalama te, nini yango batangisa wana nsiko ekoki kosalama parce que yo oza oza no mpe peto te, ye wana mpe aza ne peto te, bino nyonso boza na mabe na ma na malamu. Balongo ke balongo ke moni nzoka yango te oyo biso toyei na kati ya etumba ya lobiko ya ba wana te, wana ekopetoma entre biso na na biso, me etumba ya makasi toyei na yango esengeli bayindo basala nini pika yango nde ezali priorité ya vutuka na vutuka esika azali. Ntango oyo esika tokomi lokola bapesi biso bakimvuka, soki tosenga kimvuka na kimvuka elakisa makasi na yango. Ndakisa na biso mikolo toleka ete océan etondaka na ba na ba fleuve balongo ke yango tokomona monene ya nini ya océan. Lelo oyo babonzambe mosusu soki tozomona yango makasi po na ba rivière mer donc na mangomba mangomba na bango nde epesa religion na bango nini makasi. Sikoyo ntango biso tocomprendre liteya wana directement il fallait tozonga na bakimfuka tofanda elongo na bangunza totala sikoyo bangunza tokosala ndenge nini mpona topesa bokasi mpe na religion na ya biso mpe kimvuka ekoyo nde esika sikoyo na kofanda nde bokoyeba sikoyo ke parce mutu na mutu aza na elongi na ye aza mpe na likabo na ye. Aza mpe na esika na ye ya kosalela mosala. Mais ntango tofandaka na bakimpuka, au lieu tofandaka mpo na koluka kobongisaka mosala, tofandaka mpo na kopesa ba rapport ya mabe ya intel, ya mabe ya intel. Yango ezosala ke lelo esi tosali sanza mbula mobimba na kati ya Nzambe, mais bakimpuka eza kaka nini? Eza kilo. Parce que tozotala mpo na nini ye Il fallait pas ye, il fallait être intel. Mpo na nini ye? Nzoka tant que tozolala tozolamuka mikolo mpe ezosala nini? Ezopusa. Biso ntango toyaka vuvamu tomonaka mfumu na basuki ya pembe te, mais lelo mfumu akomi na nini? Na basuki ya pembe. Zolobi na ye. Sikoyo bakoko baloba soki tata nanu akufi te yeba talo ya sikoyo tata azolema na biso ke bosala mosala oyo fo bayindo nyonso bayeba religion na bango bonzambe na bango biso tokokende kaka intel wana atutaki ngai intel wana alataki mabe ye suki wana akanisaki kolinga ye nde yango ezobetama entre biso na Ole tokende na bakivuka tofanda te ya biso kivuka epe ekoma nini makasi toluka nini tokosala mpo kivuka esala nini ekende makasi soki ye azosala mabe wana ngunza asokipe na ye me ngai aza na mosala tata esala nini etambola wana te wana te wana te mais une année oyo tosali deja na kati ya religion tokoki kozala boye te ke balobi ke lelo nkutika toya bavideo esali nini ekoti ekoki kosalama te parce que moto oyo azo comprendre ke na mosala na biso na etumba oyo tosali esi tokomisi bayindo na esika ya kopesa bango religion sikoyo biso nde makasi biso tokosala po ete religion na biso eyeba na mokili mo tokoki koyaka boye te balongo ke tokoki koyaka boye te tokoki kozala te ke babetelaka biso te te mpona tosunga tokozala te babetela biso te te mpona parce que nyonso yo ozali kosala ezali contrôle na mokili ya molimo nyonso tosalaka ezali contrôle na mokili ya molimo esika yo ofandi ozosolola kuna bazoteya fuma teyaka biso eza contrôle awa bazoteya yo bima libala mpona oluka eloko ya kolia na mokili ya molimo esali nini eza contrôle nyonso tozosala butu na moi eza contrôle nde yango ezopesa biso kilo mokonzi azopusa na mosika na mosala biso tozosala nini tozobenda bango moye bakende eza te awa toute kozala na masolo alobi na biso ete mpo na nini bokotikanga kaka nazala kaka kotelema mpo na makambo na bino oyo ayoki motu mpasi aye kaka lisonga nzila oyoki mpo na nini tokoki kotika lisonga nzila te mokolo mosusu afandisa biso na masolo alobi ete mosala esika tokomi antuka bandeko na nga tosali malamu tomibetela maboko mpo na nini te po ete baye kutu bazali libanda soki tozokutana na bango tozosolola na bango balobaka tuka bino na vent boyebaka nyonso ezala moto avutuki lelo soki babengi kaka avutuka soki akosolola na mutu mutu ifo asala nini abanga ye ifo abanga ye mais combien explique baobanga biso libanda mais na kati awa toza mpe bajeune olie toresone na kibolenge biso oresone bakoko moko boye baleka kutu kala otali mpena biloko otali biloko eza ya bajeune mais tala makambo baosala ebalani te mais pour et pourtant religion wana ntango eyaki awa bakotisaki yango ezali banani ezali bilenge lelo nesonga nzela aza liboso na ye aza na banani aza na bilenge to bilenge sikoyo ifo alakisa makasi na bango ete lokola biso mo tokotisaki yango biso biso tokosala nini biso tokende kosala baconférence ofandika yo otali kaka ke ah naomona nengo wana nzinga wana mosusu baye oyebisaki ete eza boye tokende mpona yo kaka ndenge wana kaka tozokende kaka na badesode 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 fulu mpe bambula ezosala nini ezopusa tokoriske tozonga na bambeba bakatela bandeko oyo basala nini oyo bazonga na babikisi na biso mpo na nini tolingi kolanda makambo moko oyo kutu ezangi ntina donc oyo kutu ezangi ntina balongo ke na kati ya ndako bana no baswani babundi okokabola bango na kati ya ndako ndenge ofandi na kati ya ndako yo moboti bana na yo babundi to baswani yo moboti okoye olobi ke oyo akende boye oyo akende boye batika biso bandeko te okosala nini okosangisa ya okosangisa bango mingi mpe kati na biso na mabota mpe ntango tobanda kokola toswanaka mpe tobundaka biso na biso me lelo obengaka wana yaya wana mpe abengaka wana leki toyokanaka te siko ndenge koyokana te ya mabota na biso olie toyaka mpe na kati ya lisanga toremarke ke ndeko na nga asali acte boye aza ndeko na nga kaka wana kuna asali acte boye aza ndeko na nga kaka me totalaka mosala tokosala nini soki ekomi awa jamais vu ye akoki kozala mvutuka te na acte ye asali nini apose olie tofanda tosolola mosala tata. Lobi tokendaki na masolo, Mfumu alobaki tokoki kotelemisa ye kaka te na eloko moko. Il fallait tosala nini? To avancer na mosala. Tofanda sikoyo na eteni na kimvuka na biso, nini tokoki kosala mpo toyamba bandeko ya sika baya kokomela biso, mpo ete bango mpe so baye, bango mpe bakokoma na etinda baya mpe na bato mosusu ya sika. Tosala ata defi ya une annee na kivuka na biso, tozalaka 50 tokoma ata 200, mpo ete mokolo mosusu tozoleka mpo na kotala lisungi, mokonzi amona ke na kivuka na biso kambo ekomi nini? Ebele. Wana ikele. Soki kaka omoni kaka mokambi moko abimisi likanisi toluka nini tokotambola, yo obandi koloba soki tokokisi yango eza nde komatisa ye. Ah! Omatisa ye? To ozomatisa mosala, to bozomatisa nde mosala balongo? Bana moke. Mais esengeli moto aza liboso na yo amata mpo na yo kosala nini? Nisiko elobeli biso yango. Oyo aza pene na yo soki amati sepela na yango na komata na ye mpo ete ya yo elobi basala nini? Basepela na yango. Nde omoni yango toomona toye toye lisanga toye lisungi ti lelo na kati ya lisanga tozokelela ye mosusu mokonzi alobi azokelela ye mosusu mbongo boye mpo akosala likambo boye. Eza pasi biso tokokelela yango te po ete vuva moko biso toyebi ya ebandeli ba polo tolati baolata yango te lelo ekoma moto ya vuva aloleka bato baokumisa bazoloba tala pena gene nini nengwa ah banengwa vuva mais kala ezalaki batente wana tente pena ozotambola be tala poche kiawa nga akota kutu ekola fufu. Hein? Donc ntango bamoni yo kaka enjuluka, bamoni yo kaka oye na bango soki ochange kaka yango. Mais lelo tozoleka bato bazolula te tala bato ya lelo bake ntango baluli biso libanda seke na kati pesa ye ebongwani ntango mpe ebongwami na kati makoki mpe epesala nini sikoyo ezoya te mpo na nini kati ezobongwana nanu te molato kaka pamba ya libanda. Mokonzi akoki kolela te na ndenge aza wana, akoki kolela te ke mokonzi aleki alobi ke carburant eza te. Eh! Bino pe ntango boyoki mokonzi alobi carburant eza te, okoki mpe koleka mpe mbango osala nini? Yo d'après yo omonaki ndenge ozotelema, mokonzi azomona mpenza mpo na ye alobaki yango yo kosunga. Est-ce okozwa mapamboli? Mapamboli ntango oyaka kosunga, il faut osunga na motema na o raisonner ke ah ngai nde naza na mbongo na kopesa lelo, nakokanisa mpe carburant ya nani? Yo moko nde mutu fo obanda nango na ndaku na yo, ozoya nango ti na mosala ya nini? Ya balongo. Mais kosala semblant tozoleka yoka danse. Danse parce que bamona yo ozoya nini? Oya kosunga nzoka na motema olobi mwa 100 francs kana tia nde yango tia. Pene aza na pene wana azotala. Abitala ndenge asungi sikoyo moto oyo asungi na 100 francs na retour na ye soki topesi combien? 1000 francs. Sikoyo 1000 francs mokolo nini okokoma mpe basungi yo 100 000 francs? Hein? 1 million. Omoni? Donc biso moto ofrene nini? Mapamboli, fumu ateyaka biso abi bato kuta libanda so basali action moko boye. Mpo na fumu, mpo na mokonzi, retour nango esalaka nini? Sikoyo nini epai na biso moko te? Parce que ba rien penser entre biso na biso. Balongo te! Balongo te! Alolo! Bato ya libanda kutu baye baye bakoti na kati ya Kilongo bazongi balobi eh tango toyaki tomona Mfumu Kimbangu awa atambolaka na ma na makolo kote mosusu tokendaka azalaka likolo sikoyo biso bato tofandaka esika Mfumu Kimbangu atambolaka toniataka chaque jour olongoli lipapa oniati soki batali bizaleli ya bato yango ezobalana te na esika bayaka. Ekoki kozala pena bongo bandeko na nga? Est-ce que mateya boye ekoki kaka chaque fois ezalaka kaka na kati na biso bavutuka kolandela age oyo tozali na yango? Balongo te, balongo te, parce que age mpe ebalana na misala, age mpe ebalana na misala. Bamapamboli oyo tozwa lelo ebongisi biso na bilongi, baina mapamboli. Eh, kala ezalaki no otali pena mutu pena jeune pena ya 18 elongi ekubuka otali pena forme no otala pena ah, oyo jeune to nini ngai baza kobenga nga koko mokolo moko ndeko moko atali nga pena eh tala komi mpe forme ya nini ya koko pena papa eloko wana eswaka na sur place oloba nga na koko nga olobi lobi ntango ozonga na ndako okeka litata alosa ye Malamu te. Malamu te. Eh, mais eleki mwa mikolo na otambola nakomi pa bato moko bamonaka batala bi eh, banoka yebi mpena obongi eh. Sika kama nazalaki eh, bo liboso nazalaki na kuba. Malamu te. Sika nasali ah, mais nakoli na ngai te mais bato balobi na ngai nasali nini? Nabongi. Donc ezalaki balongo bazotala moto ya eleko nini. Na ezaleli nini? Na molato nini? Donc ndenge tozotambola, tozotambola na bileko mpe na banini? Na batango. Yango tozobonga. Kasi esengeli kobongwana na biso ekoma na makambo nyonso. Na makambo nyonso biso yeba toye kotangisa mokili balongo ke balongo ke alelo alelo vuvamu vuvamu mbuyefu mukimbangwe mbuyene songa nzile balongo ke mbuye wana ezalaka mpo ete sango oyo mpo na lelo ekoma bonzambe. Batindami nyonso baya. Soki kaka azongi na mokili ya molimo nde atikali koyoka sango kuna ekomaki nini? Bonzambe. Me ya biso aye na nini? Na bonzambe mbala moko. Eh? Bandeko na donc toza na ye lelo awa lelo toyokende soki combien d'année na ye kaka balongo te akoki kutu kolalaka nzala te esika azali faye ntango nyonso osala nini tolengelaka parce que akotisi biso mpe na histoire ya banini ya bayindo. Donc esika okozala bakomi mpena Nengwa Mangituka. Donc botanga na na buku ya Nengwa kuna okomona ye na Lingala. Bazosala mosala balongo. Balongo te. Eh, mosala balongo. Yeah. Bazobunda mpo na etumba ya nini? Ya bayindo. Babundelaka yango ndenge. Eh! Bato bakotala ndakisa. Bato wana bakoya nsima bakotala mabe na biso te. Bakotikala jamais komona esika moko bato wana baza mabe, bakobenga bango kaka nani? Balongo, ba saints. Yo omoni na ntango ya kimbaluta mabe mpe ezalaka te? Totalaka yango siko ndenge tokotala na biso na biso. Pale baye bakoya nsima bakomona yango ata moke. Omoni? Omoni tosala na biso kaka ba erreur. Distraction na distraction. Eloko mindele bakotisela biso. Parce que ba roman wana oyo bakome oyo ba dessinaka ba desina mutu tala mbanga tala munoko yo songo otala ndeko na yo obalisa ye na roman wana bana moke nde sikoyo bandi koyina ye ndenge roman esali ezali oyo kuta elongi nde ndenge ezalaka oyo kuta elongi ndenge ezalaka bana moke me ngai namona mpena balongo baye balati mutu bakomi kolela nzoto toza nango Longwa ye alali alati mutu aotala pena nzoto ya mutu atuni fumu kimbangu oyo pena nzoto ya bayindo soki naotala mutu ayo biso lokola ke normal mais longwa azokamwa nzoto eza nzoto pena ya banani soki na mitali ngai mwana bikiseke ba nzoto tozalaka nango eza ya biso te soki oli tosalaka makasi ya kosala mosala oyo mpona banzoto toza nango eza ya biso te yo ozotala ndeko na yo yo kaka soki otali ndeko na ye elongi nde eza mabe ya yo nde eza malamu mutu oyo biso tomonaka elongi na ye malamu me balongo balobi nini Sikoyo ya yo nde malamu. Ti tozala kaka balongo bango na bikeko nde moto etambolaka bato te. Balongo te. Balongo te. Parce que ndenge ndeko wana abeta likolo na ye longo wana alataka nzoto wana alobi na alobi na biso ezalaka na kinyongi abi nalakisa bino ke eza nengwa nde moto alati nzoto ya tata oyo me ntango biso tozalaka banzoto tozalaka na yango abeta kaka likolo boye na kati ya kilongo kilongo eningana ondi obi ekwei Bana moke, mais yo esika ezali beta kaka. Bakoyoka te. Mpo na bayoka, il faut biso tosala nini? Tosangisa. Sikoyo ndoto wana oyo wana bango balataka ezalaka ndenge donc bango bazotala mpasi na biso ntina bandoto oyo tozali na na yango souffrance nde ekomisi biso na bandoto ya boye Bayindo bazali kokoma na ba 300 ans, na ba 500 ans, na ba na, na 800 ans, mais lelo bayindo bakomi kokufa na ba 30 ans, ba 20 ans, ba 15 ans, moyindo azongi na mokili ya molimo. Eza purement impossible parce que na 15 ans moto akoki kokisa mosala tata mokili atindeli ye te. Po ete age kaka oyo molimo efandaka soki 12 ans te 15 ans. Sikoyo yo okomi na 15 ans il faut banda mosala balongo ozongi moto moko atelema bi tata moto apesaka ye moto azwaka. Balongo te. Sikoyo bato ya ndenge wana il faut tokotela bango. Il faut tolongola ba distraction entre biso na biso sikoyo totala bato wana bayo bayebisaka bayindo bazokufa bawana bana bango ete tata moto apesaka nyonso wana. Il faut to attaquer bango, balongo te. Balongo te. Nde yango mosala toyei. Il faut bapamboli na biso lobi bana na biso baloba ete en tout cas bana na biso bakoko na biso basalaki mosala. Parce que oyo tozomonana tosalaka lisusu te me makoki ezoya pamba pamba mpo ete bakoko na biso basalaki. Ngai koko na ngai ete asalaka mosala mpo na lobiko ya bayindo. Au lieu ofanda na yo kuna olekisa distraction oyo eza te bana ya bana na yo bazozela mapamboli oyo okotikela bango, yo obanda kotala kaka makambo ya batu eza na tina te. Tozo perdre mapamboli, tozo perdre mosala mpo na ba vitesse wana. Balongo te. Bana moke, vome to raisonner na kimvuka na biso, biso na Kasavu, biso na Bumbu, biso na Selembao, batikeli batindeli biso Ngunza. Ngunza azali ndeko kaka ndeti ngai. Esengeli tosunga bango, topuse bango basala nini? Bamata po ete na likambo nyonso esengaka motu asala nini? Azala, ngai nalanda na nsima. So na puse ye akei, ndenge na kosala nini? Na kolanda. Yango nde siko elobi, yo ofandi te, so nasali boye, ye akomata, ngai nakosala nini? Nakotikala. Tozosala le contraire ya siku. Yango toomona ete moye totambola malamu. Bomoni esika tozali? Toza nde wana. Nzoka biso nde tozali bato ya ndakisa oyo tokoki koteya bayindo. Bandeko wana balobaka te 100% mvangu, 100% na makambo nyonso. Na makambo nyonso. Parce que otali guide oyo azomema biso, toza na eloko te tokokondane epa na ye. Bana moke. Donc ntango mpe azobota biso, il faut abota biso mpe sans tache. Sans tache. Bandakisa nyonso bapesaka biso ezalaka mpona kokimisaka biso kaka maye oyo biso tolandaka biso na biso. Ntango lelo ye ateyi, lobi makambo wana totika. Lobi kuna ateyi, lobi makambo wana ateyaki totika. Donc amonaka mpenza chaque jour bana baosala nini? Baokende na kobongwana se ko kobongwana. Nde yango ekosunga ete mokolo mosusu akoya alobi te, en tout cas bana ba avance, tika nalakisa boye, tika nazongisa boye. Tata nyonso apesaka mwana na ye eloko ya valeur soki mwana wana asepelisi ye. Balongo ke siko oyo nini biso tosalaka mpona mpona kosepelisa fille? Balongo ke nzoka nde toza na mosala ebele ya kosala, toza na mosala ebele ya kosala parce que tata oyo abotaki yo ntango bofandaki na ye olukaka mapamboli te epai na ye. Tata wana azongi mosusu ndeko moko ayaki oyebi biso azalaki ndoki, ofingaki, otiolaki, mais lelo ozwi chance tomoni na esonga ntina. Balongo ke babengi ye mpe nzala mpanda, yo mpo otangaki nzala mpanda aza koko na biso ya nini? Yaya. Sikoyo oye kokutana na koko yango ya nini? Bozosala biso. Balongo ke nzoka koko ya yambo aye kobota mpe mabota ya yaya, mabota oyo ekobikisa banani? Bayi. Mapamboli ye aza na yango eza mpo na bayini. Omoni makambo mosusu ezala neti ba aventure ya yo ofanda ota ata esika oyo tozosala bana bana Mfumu Kimbangu. Eh, il faut tozala boye. Balongo te, il faut tozala boye. Toyaka mpe kosanganaka esika boye, totongaka mpe kilongo na biso biso moko po ete lobi bato bakoya bamona histoire, bato bazalaka boye. Eh, esika nyonso bato balekaka, il faut histoire esala nini? Etikala. Il faut etikala. Un moment mpe okozonga, okomona biso kuna na Matadi Mayo tokomata makolo. Mosusu bafandaka mosika, bayaki mosala balongo, transport eza te, biso tokomosala nini? Il faut etikala parce que mosusu balongo baolinga tonyataka mabele wana, baoyo bakei rond-point Ngaba, baoyo bakei Bopon, tokenda kopetolaka moko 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 moko, babisika oyo nyonso babebisa babebisa. So balongo bamoni ke mokolo wana il faut onyata makolo. Okosala nini? Okonyata kaka. Okonyata maye nyonso tosalaka volonté ezalaka banani? Ya balongo. Balongo te. Eh, nyonso tosalaka na mokili volonté ezalaka ya balongo. Surtout biso bavutuka kutu 100%. Bakotala na mokolo mosusu batali babi mokolo oyo okimi kinyongi nini? Babelisi mwana. Mwana abelaka kaka na butu, moye bolala ya yo kinyongi ya mwana. Bayesu batali yo su batali ah mikolo ne eza boye okolisi molimo te. 2 jours, 3 jours papa akendaka mosala mbongo ezoya te. Yo okomi kaka omona kaka na pokwa mwa verre ya loso. Otali verre ya loso moye pe yo te ata lutu moko na monoko eza te bana basala nini? Eh, pona okolisa kaka nini? Molimo. Mpe bango baa ba calcul ebele parce que ndenge bazuila biso na yango ayeba nde toza boye. Est-ce que yo oyeba pena ozala? Mituna nga na esika eza pena nga pena na ndima pena akoma pe awa ko. Est-ce que raisonner siko pa politique nini Pemba Kalunga asalaki mpo na yo osala nini? O se retrouver awa. Siko yo oleki bango na mayele? Te. Siko tobanga nde Pemba Kalunga ka politique wana tobanga nde yango. Balongo ke balongo ke parce que na pemba na pemba kalunga soki tobangi politique wana te musala na bango eh, deja ezwaki forme mais yo nde bakochange yo forme musala na bango etikaki na forme oyo ezali mais yo nde basali nini bachange yo forme po ete bandeko tovutuka na bango bazalaka mpe makasi mpo na mosala oyo bamosusu mpe bazaloba ke tokokota biso tokokota biso nyonso mbanza mais lelo toretrouve oza yo moko bandeko bundaka na bango basali nini. Sikoyo namitunaka ngai moko mpena, eloko nini mpena oyo elekaki epa bandeko wana balemba oyo ngai nasali yango? Omoni? Donc epa na ngai mpe nazo eh, tika nga mpe nasala vante nga mpe na kolemba ndenge bango basali nini? Balembaki. Nde ifo toketelaka nde eloko wana. Ntango ozobeta tolo nga sango oyo na komema yo ti suka, yeba pe ba examen esali nini? Etelemi. Ndenge olobi nde wana ndenge ozobima okokuta kaka ndeko na yo kaka butu kaka ayuta kobetisa yo libaku yango kaka. Pai bakopona moto mosusu te. Yo kaka bakopona nani? Eh, balongo te. Balongo te. Bakopona moto mosusu te. Okokutana na ndeko moko kaka oyebisa eloko moko ekoswa yo pena. Ozongi pena na ndako oleli yo moko. Nini balela wa? Balongo te. Akoloba pena na ngai eloko nini etindaki ngai infraction. Ntango olobaka eloko nini etindaki ngai nakota na makambo yango, balongo balobi infraction mosusu mosusu nini yango. Omoni esika tokozwila ye. Mpe il faut tozala na bakalite nyonso. Nalali nzala balongo balingaki nasala nini? Natamboli makolo balongo basalaki nini? Nakotaki place boye te balongo basalaki nini? Lelo baoyo bakei place boye mpona kosala mosala tata ngai nakei te, balongo balingaki ngai nakende te, bango basala nini? Il faut totambolaka nde bongo nde okomona ke makanisi ya mabe kati na biso ekozala te. Mais lokola tozokotisa madusu wana yango ozofine biso na temps tozali bandeko na ngai religion africain il faut vibrer, il faut vibrer. Donc il faut bolala pena bolamuki obi ah oyo biso mpe nguza aleka na batele te. Ah, problème nini na nguza na biso azoleka na TV te? Balongo te nake koluka ngunza nga mona pesa mbongo mpona aleka na nini mangu ngunza nga lelo na ndimi na mapamboli ya TV bato oyo bakoyoka basala nini nga nazwa na ngai yango zwa lika na tele ngunza ake koluka sango esali nini mapamboli esali nini iyebai na yo moto osalaki mosala na me yoke kutu omona ngunza azoleka na tele yo pana kutu nde ozoyeba te mbongo na yo oyo esengelaki ozwa nde ifo ozwa yango na mosala ya kosunga oyo aza motu na yo. Moi ba erreur tozosala ba erreur grave bandeko na nga, tozosala ba erreur grave kati na mosala oyo. Mosala oyo eza mosala ya peto, ya malamu, ya kitoko. Yango nini ekosala ke lobi kuna batanga biso mpe na mabota ya mabota ya mabota ya mabota ya mabota ya mabota ete bana wana babongaki kaka na mapamboli. Mais il faut to pousser mosala yango esala nini? Ekende mosika. Tata mokeli ajijaka mpe apesaka moto eyano soki amoni likokisi ya mosala esali nini? Esalami. Nde apesi biyano. Toza na biso mosika te mpo na etumba oyo tokomi pene. Mais esika tokomi nde esika makambo esali nini? Ezali nde. Moni? Esika makambo ezali. Balongo ke. Balongo ke. Biso tozokamba. Ngai nazali Lundima Ntweki, molandi. Oyo azalaki liboso na nga azalaki Lundima Ntweki. Pa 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 nga nakambi 5 ans. Ah, nomination eye. Bazwi ntango azalaki na se, batie na place likolo na ngai Lundima Ntweki. Nga nazalaka nani? Molandi. Mais lelo oyo soki esalameli yo kaka na Kimvuka, Esika ozali obike ngunza wasala eza koteri. Mpo na nini akosala bongo? Moto oyo kuna azalaki na se na nga akoma likolo. Nzoka epai ya balongo eza examen bapesi yo. Balongo te. Epai ya balongo eza examen, batala motema na okosepela mpe na ebonga ya moninga. Soki osepeli kaka mokolo yo okomata bato mpe bakosala nini? Biso biloko ya nyonso tosusu yango te. Donc oyo ezoyela biso na kati ya lisanga tokoloba te ke eza donc eza saint. Donc biso soki moto moko asali te wana eza saint te, wana eza saint te, eza bongo te, wana eza milimo bakoko te moto esala bongo. Ah! Esi na kati na biso mpenza nde tofandi boye milimo mabe kozala nde tofandi awa mpenza na mongo kongo esika oyo mokima manyataka ya mabe kozala awa. Me ntango omoni na kati ya kimvuka ndeko na yo to mokambi na yo apesi ebonga na motu boye, il faut oyeba ke balongo basali bapesi directement ekomi sacré. Il faut ko respecter ndeko wana. Parce que bozobotisa bino moko bamapamboli na kati ya bato ya bikembivuka. Tozokoma na likambo wana oyo kala ezalaki kino lelo makambo wana mpe ezo esala nini ezolanda biso mpona yango balongo te balongo te te ntango oyo tokomi mutu na mutu kolandela kimfuku oyo ozali il faut tala ngunza na bino. Tokosala nini mpo ete oyo ya biso kimfuka esala nini? Etombwama. Mpo ete soki kimfuka etombwami, oyo kuna etombwami, oyo kuna etombwami, oyo kuna etombwami, epesi bokasi ya religion ya africain. Nde yango esika mapamboli ekosopana ndenge kaka mbula ebetaka. Parce que tata kotala bana oyo basepelisi motema na ye ti suka mfumu abetela biso ba masese ya lolenge na lolenge. Amibenga kutu taba. Tala taba swaka te eh. Nyoso okosala epai na ye akosala nini? Akondima nde kaka. Sikoyo mutu oyo aza mutu amibenga taba. Sikoyo akimisi mpe ndoki. Ndoki yango mpe azalaki ndenge nini oyo lieu akima. Sikoyo tozwa sikoyo lisese wana totala na realite. Bana moke. Sikoyo ntango akimisi taba na biso mpe bataba nyonso tozalaki ntango tokimisa ndoki wana. Sikoyo balongo ntango mosusu yango basalaki ete bamona lelo oyo obongi kaka na lokumu, sala kaka bonzambe yango. Bana moke, sala kaka bonzambe yango parce eza kaka ya yo. Sikoyo ntango mosusu tomona bonzambe yango mpenza yango esalami, donc toza awa awa mpe ezala likambo elekaka, eza likambo ya miracle kaka elekaka awa. Omona moto aleki kaka liboso azobina ye moko yo koto ozotali kaka moto akoko bina azwi ngo wapi yo kokipe te balongo kaka basali nini balandi ye bosepela kaka donc makambo elekaka ngo ezala miracle na na miracle oyo elekaka awa donc balongo oyo akoti alati mosusu abimisi mwa crime oyo akota bazosalela biso verticale na na horizontal esika biso ozali soki bakei place place mwa bopeto donc ntango ekomi ntango ya mateya nafanda nalanda nini Mateya. Soki tokei na Kimvuka, mutu alobi parce que balongo baolata biso butu na moi ngonga oyo tozali bayindo bayebi ete mpe bakalunga eyebi ete bayindo ebele baza libanda oyo deja batie ba point bilembo ke bango bakopesa bonzambe ya bayindo makasi bazali parce que ntango biso tozalaki libanda toyebaki te tozala bamutuka ndenge message ekomelaki yo oyebaka te mais lelo se retrouve oza nani te ngomba te baye sikoyo bakobima sikoyo bandimi ya religion africain baza te bazali sikoyo ngonga ekoki sikoyo tokota mpona koluka bandimi wana yo ofandi kaka otala ndeko na yo ezolo etefuka basalela ye bongo balongo ke eh! parce que zolo eza na motu basepelaka nango yo sikoyo ofinga kaka wana bon eza bato mosusu mpe sotali ndenge otambola na yo moko kobanga Oyoki oyo mosque to ndako edemarche ya nani? Ya ye. Bateka pene na yo mpona yo osala nini? Osekaka ye mpo na nyamataka na ye yo ozongaka te. Balongo ke tokembela bandeko na nga fuma ateyaka biso hasard ezalaka te ofandi boye yo moko otali boye motu moko baye pene na yo ta likosi molai balongo balingi yo batala sentiment no nini ekozala na motu wana Soki obandi kaka opela likosi yango kaka balongo te baza point baye nde totambolaka eza na motu mwana na biso na bapoint na ye esika telele eloko akati parce que bayeba te koko na yo donc eza na ko ndakisa nde tozala ndeti bamaladi mosusu ezalaka epa na biso bamaladi ya ndeke maladi yango toyebi te esika ewutaka bango ba oboti mwana mwana mwa kokangama na ye akokwea kwea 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 omaki directement so otalika maladi yango maladi oki atri spirituel siko balati oyo moko okesini so maladi oyo biso te na libota tomona yango te siko mwana babandela yango wapi nzoka koko nomona ya grand fakwa donc ye na kati ya mboka kuna so amoni manyoka bato kopikola soki batuni na mboka ye ayebi ne te siko yo boboteli kaka famille yango ya bafakwa wana siko yo olingi omema makambo na logique baponi ye na yo bunda obundela bayini na kati ya libota lokokuta na moto wana balongo ke siko bunda mona osala reparation ya nini ya koko toza awa toza biso na biso toyei kosala reparation ya mabota na na biso il faut tozala souple il faut tozala souple eza eloko moko te tokoki koteya parce que nyonso na nsiko esali nini eza soki ezozongela biso po ete tokokomprendre kaka Tokoki koya kaka toye lelo babi na biso toye kotika ya nini ya botongi toye biso tokiti na se kuna totali ah place boye esengeli tosala nini tosala ya mosala ah nguza boki ezosenga ndenge nini esenga boye boye parce eza kotika ya nini ya botongi ah il faut tosala makasi tobimisa mbongo wana tote tote banda ntongo ti tokokende tosaka na biso na mbongo mpona moto amisala nini abu lobi na balimfuka kuna bakolendisa biso tosala boye fo tozongisa boye mais awa na direction ezaka eloko nini fo tosala awa biso bavutuka ifo totambola bongo batelele batelele donc tifo balobaka biso tele tokomprana na biso yango kaka te tondimaka ngambi kinyo telele ngambi kinyo natala mabanga toka bien nzoto tokobosana ke telele aza nani soki mokonzi nde alobi ah ye bazongisi nini ah alobi toke ye basali nini Omoni? Donc il faut tosala ba effort, mouvement nionso oyo esali ke lelo oyo, nzela nionso esali ke lelo oyo tokoma ti esika bonzambe ya bayindo ekomi, eza mapamboli epa balongi. Mais tokebela po ete esika totikali il faut bayindo nionso ba bandima ya solo religion ya lobiko ya ya bayindo. Toza na devoir wana. Toza na devoir wana. Biso bapesi biso devoir bike ba ngunza il faut boluka bokasi nguya ya mfumu kimbangu emonana ke bino nde bozali ba representant ya ba kimvuka wana bosala siko mosala ke nguya ya mfumu kimbangu esala nini donc ntango mpe yo mpe esika ozali yo mpe omona nini Ngai il faut nalekisa ke naza mpena mobundi ya fumuki. Bayindo basala nini? Yango nde, yango nde bandeko na yo nde kokamwisa biso, nde toya kokoma ete na ngonga moko tokomona ke mapamboli oyo bapesaka biso chaque jour, butu na moi, ekolata nzoto na biso. Balongo ke ekokota na misala na yango, nde tobandi komona sikoyo mapamboli na yango. Moni, po ete na ngonga oyo eza pasi bandeko na ngai. Omoni ba biloko mosusu yango ezangisaka biso makambo mingi. Eh? Mosusu ndeko moko boye azalaki ne kosala te, akomi kosala, akomi ne akomi mona mosala tata nini? Tina te. Parce que ntango abandaki kosala te, aza komona mosala tata tina. Ntango abandi kosala, akomi komona mosala tata nini? Soki balongo baotala ye kutu topesi ye. Bongo yo mutu osenga. Ezala otaki no mabolongo lobi tata naza na posa osomba tracteur. Baoye baoye tala kutu ye. Ye pe asengaki yango topesi ye bandi na bo. Sikoyo yo tracteur yango mais yo soki bapesi yo tracteur okende okende mboka mosusu. Donc biloko mosusu ezaka biso na biso tozokimisa balongo. Balongo ke il faut tozonga na conscience na biso. Parce que si totami siku mutu na mutu azo raisonner ndenge bato balongo basungaka ye. Il faut tozala kaka tofandi to raisonner. Ntango tokei na kivuka, au lieu tolekisaka temps na biso mingi ya koloba mingi mosusu mabe ya bato, mais tofanda mpo to raisonner ete mosala bapesi biso tokomi wapi mpe tozali kokende wapi. Ya biso ngunza, il faut tosala makasi to pousser akende liboso. Donc il faut mutu na mutu akanisa raisonner bongo. Nde ntango mutu akanisaka bongo, balongo bakotika ye te. Balongo ke balongo bakotika ye te. Mutu wana aza mutu oyo ba chaque fois kaka kosala nini? Kopesaka ye makanisi, akende kaka liboso, akende kaka liboso. Mais ntango mpe okende liboso, il faut yeba ke baoyo mpe bakobundisa yo kaka bakosala nini? Bakozala, bakozala. Totalaka match, ofandi boye otala TV, omona joueur wana azo tourner kitoko. Bato mpe baolinga komi kobuka ye te nini? Mutu nyonso alinga te kaka chaque fois abima parce que aza cerveau moteur ya nini? Equipe wana. Donc biso mpe na kati ya mosala oyo, oyo asalaka mosala makasi nde ye wana mpe basalaka nini? Babundisaka ye kaka. Sikoyo yo ntango bakobundisa yo, yeba kaka te ah, oyo azobundisa eza mpo napesa nga makasi nasala nini? Natambola. Parce que moto oyo babundisaka, babukaka bukaka mingi, akomi mayele. Aloba sikoyo ndenge azoya kaka brutal brutal, soki natie kaka bocogo, bocogo wana ndenge akobambanela ezala mabe parce que ye akanaki ngai nasala nini? Nabuka na ye moto akobuka biso place na nga. Yango bayembelaka biso nzembo eza kuwalonge kamfwene ngoka fwene ngonge mosi. Bayembelaka biso nzembo wana, tososolaka yango. Me oyo azobundisa yo, tika ya sala nini? Yo koma kaka mosala, ye moto akobunda wana. Eza clair, bomeka yango kaka komona, bomeka yango kaka komona. Donc vaut mieux ozala no mosungi ya mutu ke ozala mobundisi ya mutu. Bandeko na nga, makambo na oyo eza très capital, bandeko na nga. Eloko wana yango nde esali biso retard makasi na mosala oyo. Esika toza nani esonga nzila. Hein? Oyo omoni eza makambo mosusu eza makambo koloba te mpo ete na kati ya lisanga ya batémoignage ezalaka yango te. Hein? Soki olobi témoignage bokokani. Mais batémoignage eza ebele. Hein? Mosusu okutani, mosusu tokoma na biso mpe bavuvango esika otambola babengi bapesa yo kaka kombo ya Mosusu amoni atali kaka yo kimbangu, otikali kaka kombo nini ya kimbangu. Mosusu atali kaka eh, papa na bino wana, ah, papa wana somo, papa wana somo. Donc ye soki aleki na TV donc deux fois te. To ndeko moko lobi tosali ne débat ayebisi ngai ah, tata Manoko omoni papa na bino wana deux fois te, mais lelo ndenge eza boye kola kaka makambo ya politique ah, abebisi. Soki nga natuni motu na ah, siko ntango yo ozala komona somo Mpo nini olandaki ye? Abi, ah, yango mpe mosusu namona eza mabe eh. Balongo te. Bomoni esika mosusu mpe ezalaki. Parce que fallait yo ozala pene na ye ntango akoti politiki yo oyebisi ata ye. Oyoka sikoyo soki akoloba nini. Sikoyo yo oza mosika ntango oloba nini sikoyo akoti soki akoloba nini. Ntango ozala osepela na ye, il faut kosepela nini na ntango okata ye. Parce que ye guide na biso. Balongo te. Ayebi esika tozosala nini. Tozokende. Sikoyo bato ya libanda bazobanga ese biso na kati tokoki ko se ressaisir te pena to raisonnaka lelo ekoma meme na bakimvuka soki kaka na direction kotika tokomona ba espace oyo bona kivuka moni elingi loba tokokomprendre mosala te tokomprendre mosala te ndoka na ntango oyo tozali il faut kisasa esentir ke religion afrika esali nini. Tala ba ngunza oyo Pemba Kalunga atelemisi biso pona tokende sikoyo topanza sango. Mais il faut kosunga. Il faut kosunga pona mosala esala nini? Ekende ekoma ba TTV oyo bamoni nani? Ngunza. Bakende na TV oyo bamoni nani? Nde liseso wana Ngunza akangi sango esali. Ekosalama parce que periode yango mpe tokomona yango. Balongo te. Ntango ntango nzembo wana eye, basango mpe kuna baosala. Baosala baokosa makambo na bango kuna. Mais sikoyo nzembo wana ekiti bwana mpo na ngunza asali. Sikoyo bino mwana bolinga te tokanga basango kaka. Nga so naotuna motuna bozolinga te bwana. Bozolinga te mpo na nini? Parce que oza prêt ya kokanga. Botala lobi botala bambwela te. Mbwela ekima. Soki etie boye ba angeli. Alelo alelo. Omati likolo. Eza nde ngonga ekoki. Soki banzembo wana ebandi kokita, seke ntango esali nini? Sikoyo tofungola motema. Mpo ete mapamboli oyo bapesaka biso ezwa mpe esika. Oyo aza na matoyi ya koyoka, aza na motema ya kosimba, sikoyo nakomba kuyukuma. Maboko, maboko makasi mpo na mateya na biso. Maboko, maboko makasi. Bango te! Ya solo mateya boye wapi lisusu? Bango te! Soki epai ya bangunda te, wapi lisusu mateya boye? En tout cas, moteya ekitaki mpenza mozindo makasi. Tomoni kutu sete tokobeta te mpo asi abeti basete nyonso. Yo mpe moto oyo oza na conscience ke bazolembisa yo, yeba ke pembeni na yo mpe nzembo ya kutadi sedia kuko kutadi kutadi ko kadingeye basolele. Donc kolinga te balembisa yo, soki alembisi yo ye moko alemba, yo kolemba te. Bango te. Solo tokomi mpenza na ntango oyo totondaka mateya na biso banso, tozwi lolenge ya kosamba tusamba mboka tulendo. Isale zi.